En réalité, en l'homme, c'est l'esprit et le souffle du Tout-Puissant qui donne la vie. C'est-à-dire, l'homme, en réalité, c'est l'esprit. L'esprit là vient d'où? Du Père. Soki moto akufi, eloko ya liboso Nzambe azosanctifie, Nzambe azolongola, c'est l'esprit. Moïse akufi. Ntango Moïse akufi, azalaki ye moko, moto azalaki te na montagne. Nde Satana adépêche badémon ke bokende kozwelanga corps ya Moïse. Ntango Nzambe, tellement ke ayebi malisi ya Satana, parce que Satana azalaki na possibilité ya kozwa corps ya Moïse, koutiliser yango, kozongisa yango, abandi kokosa bato. Nde Nzambe adépêche ange Migael, akomi esika corps ya Moïse ezalaki, pampampa, abundi bango. Nde Satana abandi kofinga Migael, bafingi ye, afingi ye. C'est pourquoi nayebisaka bato boye: motu nyonso afingaka son père, c'est le diable. Ciel eza nini? Ciel, c'est le lieu oyo Nzambe ye moko amisalela mpo avanda, eza evandelo na ye. Parce que soki otangi psaume, psaume azoloba ke le ciel est mon trône. Donc ciel eza esika Nzambe Tata afandi. Paradis eza nini? Paradis eza un endroit, nauti koexpliquer yango awa. Bazelaka jugement. Bato bake kovanda wana. Ya bien. Bazela bato oyo bandimi Yesu, bato oyo batamboli na bosembo. Soki okufi, okokende na paradis, na lieu de repos. Paradis eza lola te. Lola, moto akokota lola aza nanu te soki akufi. Le seul moto akokota lola, akotaki lola, eza Eli na Enok. Lola bakotaka yango ya kokufa te. Enok na Eli bakufa te. Bakufa te, basentir liwa te. Jésus est mort. Enterré. Avant kufa, asi moyibi ozala nanga wapi? Na paradis. Na paradis. Jésus est mort, enterré. Enterré. Ake wapi? Ake, ok, gloire au Seigneur. Yesu azoyebisa moyibi ke nga na yo tokozala lelo na poko oyo na paradis. Yesu alobi lobi te. Moyibi wana, mpo na nini Yesu ayebisi ye ke okozala na nga na paradis? Entre tes mains, Père, je laisse mon esprit. Il est parti. Parce que nauti koloba. Na paradis. Awukei na voleur na paradis. Son âme est esprit déjà, parce que po akende na paradis, il faut d'abord Yesu akufa. Moyibi wana mpe Akufa. Parce que paradis, bavivant bakotaka te. Qu'est-ce qu'il est allé faire au paradis? Déposer les voleurs. Yesu, il fallait ayebisa moyibi ke ngai nazokende na séjour de mort, na lieu de tourment. Wana nde esika Yesu il fallait akende. Ngai nazokende kuna, mais yo kende na paradis. Yesu ayebaki ke soki moyibi akomi na paradis, akokuta Abraham, Abraham akozongisa ye. Le chemin à qui Jésus a pu ouvert ya mokie, nzela baptême ya mokie. Est-ce vrai, Jésus était en enfer? Qu'est-ce qu'il a pu faire en enfer? En enfer te, tolingi lieu de tourment. Lieu de tourment. Parce que tozonga place wana, olobi na mambo ya kitoko ya paradis, Abraham et tout consort. Quand Jésus est mort, dites-moi un peu, il était entre ciel et terre, batie na croix, makolo nini totina se te. Moto esimbi likolo te. Moto mpe esimbi likolo te, atemi na kati, il est mort. Entre tes mains, je remets mon esprit. Mon esprit. C'est ça. C'est quoi entre ciel et terre? Ebale lokola océan ya pembe makasi ezobima, ebele lokola océan. Azolela, azoyebisa Nzambe nini? Ayebisi ke temps ekoki, oui, mais tala mokili, bato bakoya bakozala moke, plupart ya bato bakotikala, parce que baza nano na kati ya molili, baza nano na kati ya bisengo, baza nano na posa ya nzoto ezodomine bango nano. Baange bakiti ebele ebele, des milliers ya baange baye kopesa message wana. Ntango azobeta lisolo wana, tonton Brad, je l'ai dit, ma main sur la Bible, nga na telemi, naboyi kokima lisusu, na otala jeune fille wana, mais ye atelemi, aosala bo. Natuni ye. Yo oyebi ndenge nini ke likambo wana esalemaki na lola? Yo ozalaki na lola? Ayebisi nga ke non, komona nga jeune fille te, naza parmi bato wana, baange wana bakitaki ebele mpo baya kopesa message oyo. Nde naluki nzela na yo, naya kokutana na yo, napesomi. Ntango alobi bongo, tonton Brad, nayoki lokola vertige. Na vertige wana, nayoki lokola nazokwea na kiti na se. Eyii special sunga orphelin. To soutenir orphelinat Vida. Na kati ya orphelinat Vida, bolingo nde evandi. Ndenge okanisi baye bazotelengana, Nzambe apambola yo. Orphelinat Vida, Nzambe atie liso na ye awa. Eloko nyonso oza na yango, yaka contacter orphelinat Vida. Misolo na yo okabola yango na banani? Orphelinat Vida, esika oyo bazozwa bana oyo baza baorphelin mpe baza délaissé. Botala Nzambe, shalom bisika nyonso bizwami bino. Awa nazali na orphelinat Vida. Nayaki na bapashiko mpona kotala mpenza si réellement si makambo oyo toyokaka ya mama Emilie Seth Mainga existaka. Mais quand on est venu, on a trouvé que eza vrai. So tosala bolamu, livre souvenir efungwama même après la mort, même après retour à Christ. Yaya, misala na biso etémoigne biso liboso na Nzambe. Bien aimé, totala ONG Vida organiser activité 1 $ mpona kosunga orphelin. Orphelinat Vida eza train ezolokota baorphelin, botia essence mpo ekóma na destination. Nzambe na lola amona bino, apambola bino vraiment, azongisa ya ebele vraiment na oyo nyonso bosalaki. Lelo toyisi na lisolo mosusu kosenga na bino ke tozweli bana esika ya monene, tozweli bana esika ya kitoko, tozofutela yango chaque mois. Bana na biso faut balia, bana na biso faut bakende classe, bana na biso faut balata, bana na biso faut bazala propre. Basepelaka na donneur oyo bango bayokaka mongongo na Nzambe et puis basalaka oyo Nzambe asengi, parce que eza eloko Nzambe asengi. Ngai nayebisaki Nzambe: tu m'as donné cette vision, mais je vais pas travailler toute seule. Boza lokola baprovision atie tout autour de moi. Na yango, soki olingi osunga, benga biso na +1 64 75 33 43 10 to mpe obengi biso na +243 97 666 66 04. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi balobaki ete Seigneur Jésus-Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosala kala. Yango ngai mpe nayebisaki ba oyo batambola partout, baluka ba délivrance, bamata na ba avion, bakenda partout, ba délivrance esimba te. Boya epai na Seigneur Jésus-Christ nde bokobika. Bato wana mpe bayaki mpe baleki ba délivrance, babiki. Bino moko botala ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande, nazalaki na bablocage, baporte tout ezalaki fermé, mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse, makambo tout efongwami. Nasombi de ndako, bapasi na nzoto esili, changement ebele esalami na baaspect nyonso. Nzambe aozana azosala. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nga mama Jeannette. En tout cas, nabelaki tension makasi makasi. Nayokota na YouTube, nakutani na Ozana, pasteur Moïse abondeli mpo na nga. Bandeko, le même jour nakei pa docteur na nga, atali nga, tension nyonso esili, bilo nyonso bandasala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris. Naye kotémoigne monene ya Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Nazali na problème ya mwana, mwana bande koloba te, na bande kokende na orthophoniste, donc badeklaraki mwana comme handicapé, aoloba te. Mais ntango naye baye kolakisa nga papa Moïse, papa Moïse alekisi mwana délivrance, lelo mwana na nga akomi loba. Naye kotémoigne monene ya Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai. Nazali na problème ya mokanda, trois reprises nazwaka barejet na baraison moko eza ta na sens te. Lelo nakomi mwasi esengo, nazwi mokanda, nazwi mpe mosala. Donc yango naye témoigne monene na Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Tokanga na Nzambe oyo. Nalobaki déjà, awa ezali terminus. Bosabonner na Papa Moïse Prophète TV na YouTube. Nazozela bino na moto. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote mbala nyonso ya Chez Biso TV, boye malamu na émission na bino Réponse à nos questions ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. Mbote mbala nyonso ya Chez Biso Télévision, très heureux de vous retrouver sur cette chaîne, la chaîne qui nous ressemble tous, Chez Biso Télévision. Merci pour cette confiance et la fidélité sur cette chaîne. Ma chaîne, ta chaîne, la chaîne qui nous ressemble, ça me ressemble, ça te ressemble. Comme je dis toujours, c'est grâce à vous que nous essayons de faire mieux ce bon boulot que Dieu nous a donné. Voilà, on essaie de faire de notre mieux pour que nous soyons édifiés par rapport aux serviteurs de Dieu que nous essayons de inviter sur ce plateau. Alors merci à toute l'équipe de Chez Biso Télévision. C'est grâce à vous qu'on est là devant vos postes téléviseurs, devant vos téléphones, voilà, sur vos ordinateurs, si je peux le dire comme ça. C'est grâce à cette équipe costaud, forte. Merci à Eli, aujourd'hui derrière la caméra, ainsi qu'à la réalisation. Merci à toi Eli Elias, merci à Denis Monsolo, ainsi qu'à Chris, merci à vous. Voilà, c'est ça l'équipe de Chez Biso Télévision. Merci à Jemima, merci à lui, et merci aussi à vous tous, oyo bolingaka Chez Biso Télévision, pour ce beau boulot qu'on essaye de faire. Voilà, c'est pour la première fois que tu nous captes. Ça fait comme sous longtemps que tu essaies, tu nous suis, mais tu t'abonnes pas. C'est simple, là où c'est écrit juste en rouge, s'abonner, appuyer ou cliquer. Évidemment, il y aura une cloche qui va sortir. Tu vas être la première à recevoir toute notification sur cette chaîne, la chaîne qui nous ressemble. Appuyez sur la cloche, vous ne serez jamais déçus. Voilà, merci à vous. Et sans oublier, merci à nos abonnés. Déjà plus de 153 000 abonnés. On vous demande de vous abonner très massivement. C'est simple, c'est gratuit, c'est ça. Ça va nous aider, biso tozala édifié. Grâce na biso tosalaka na basala Nzambe oyo toyambaka na chaîne na biso. Je profite de l'occasion de dire merci à tous mes partenaires, à vous. Je salue SKS, une femme qui fait pleuvoir de l'argent comme de larmes. Merci à toi, sans oublier à Tosilia Bala. Merci à Lévi Paye. Nous les Ndalois, on est derrière toi. Notre futur de Bandal, Lévi Paye. Merci à Franck Mamba, le futur de classe de Kitambo. Nous, Bana Kitambo, on est derrière toi. Bon séjour à Paris, Ferrand Vouvou. Merci à toi et merci à maman Aminata Nunga Labile, bientôt ici à Kinshasa, comme je le dis toujours. Merci à toi, merci à tous mes partenaires, merci à Miss Lo Boutique, merci à Jessica Longonia ainsi qu'à la fondation Action Rap. Merci à Emily Maïnga, c'est non pas parce que tu as l'argent, mais tu as l'amour des gens. Je vais faire passer vos publicités, vos trucs, vos trucs, si je peux le dire comme ça, sur cette chaîne. Le numéro est affiché, plus 243 963 58 56. Vous ne serez jamais déçus sur cette chaîne, la chaîne qui nous ressemble chez Biso Télévision. Voilà. Aujourd'hui, on est là. Merci à mon ami. Je salue mon ami qui est toujours là à mes côtés, un ami qui me soutient moralement, financièrement aussi. Je salue Tunch, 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 c'est comme ça qu'on l'appelle. Sadri Tunch Mpaka. Merci mon ami d'être toujours là avec moi. Aujourd'hui, on est là avec ce grand serviteur de Dieu que nous craignons aussi parce qu'il craint Dieu. Quand je suis avec lui, il ne mange pas les mots, hein. Il est intègre et il est véridique. Il dit, Brad, tu n'as pas de problème, mais les problèmes, c'est ces personnes-là avec Dieu et moi. Parce que quand il déroute, c'est grâce à lui qu'on essaye de voir le vrai place Bango Bazali. Cet homme, c'est qui? C'est le prophète Félix Grâce. Dernièrement, on était avec lui, c'est toujours pour dénoncer. Il a dénoncé et aujourd'hui, je pense qu'il y a plus de dénoncements. Mais il y a un thème que j'avais apprécié. J'avais beau penser qu'on pouvait bien parler sur ça. On devait donner beaucoup de significations sur paradis, ciel. Lola, ba terme na misato. Nani akota Lola, nani akota paradis, nani akota ciel. On va essayer de parler de ça et puis on va parler par quelques signes, de dire des signes zodiaques. On va essayer de toucher. Aujourd'hui, on sera un peu trop spirituel avec cet homme de Dieu. L'homme de Dieu, le prophète Félix Grâce. Bonjour. Bonjour, tonton Brad. Bienvenue sur cette chaîne. Merci. Merci beaucoup. Merci, C'était monsieur bien encore Télévision. une fois de revenir sur ce plateau. Ça te fait quoi, toi, quand tu es là, tu dénonces les gens, des serviteurs de Dieu, tu es là, tu parles, et ça, et puis voilà, tu dis que non, problème là-bas, on est na Nzambe. Et puis voilà, le lendemain, Ça me fait on te retrouve encore, et puis tu passes encore à la télé, tu continues et on t'arrête pas, tu es à l'aise. Parce que bayebaka, c'est eux qui ont peur ou toi tu n'as plus peur? Je ne peux pas avoir peur. Pourquoi je ne peux pas avoir peur? Parce qu'il y a un verset de la Bible qui dit: Petits enfants, ne craignez point, car celui qui est en vous est plus fort que celui qui est dans C'est la phrase qui est plus répétée dans la Bible. Ah ouais. Ouais, ne crains Tala. Nzambe soki abengi mutu. Phrase ya liboso Nzambe ayebisaka mutu wana ne crains pas. C'est la meilleure phrase de la Bible. Alors, Nzambe aza na posa juste à assurer mutu que quel que soit multiples problèmes, quel que soit multiples combats que tu peux avoir, moi je suis avec toi. Très bien. Pourquoi? Parce que Nzambe ayebi que une fois que tu crois en lui, une fois que tu as une mission que le Seigneur peut t'accorder, il y aura toujours des combats. Très bien. Yesu ye moko kutu tango azotinda ba disciples, azoyebisa bango nayebi ke nazotinda bino parmi les loups et les ours. Nzambe ayebi. Voilà, je n'ai pas peur, je n'ai pas peur. Et ça, Peur, action. Moi, je n'ai pas peur. Je n'ai pas peur du fait que makambo nazoloba eza ya solo. Très bien. So yo moto yango mpo oya koluka okangisanga, il faut oyeba esika otelemi. Yo telemi wapi? Nga natelemi likolo ya libanga. Libanga wana Yesu. C'est pourquoi je n'ai pas peur. Et puis, il y a des Je t'ai déjà expliqué pourquoi tu n'as pas peur. Je n'ai pas peur. Un, naza nanu jeune lion. Soki otangi Proverbe chapitre 30 verset 30, oyoka que le lion, le roi des animaux, ne recule devant qui que ce soit. Donc pendant que le Seigneur m'a déjà appelé jeune lion, je t'enverrai partout dans le monde. De qui aurais-je peur? Bato yango ndenge na denonsaka bango wana, makambo wana eza vrai, basali yango, bayebi yango. Ekoki kozala malamu ya ke bazo accuser yo na likambo oyo oyebi te. Mais soki eza na likambo oyo oyebi, tu vas t'affaiblir. Omoyebi ndoki, ndoki akomaka faible une fois que bazo découvrir ye. Omona ata mobali ya mbinga abetaka bato, abukaka bato, mokolo bazokuta ye na mwasi ya bato, ata mwana ya moke baobeta ye. Pourquoi? Parce qu'il devient faible, c'est-à-dire le péché rend quelqu'un faible. Voilà la puissance du péché. Le péché domine quelqu'un. Le péché dépouille quelqu'un. Le péché affaiblit quelqu'un. Même si tu es un homme fort, mais na kati ya lisumu okoma faible. Voilà, na kati ya lisumu okoma faible. Tu sais, on a même oublié de ya kokota na ben na biso na prière, mais voilà. Toyebi ke Nkolo aza na biso, tobandi na mongongo et à la fin Dieu va nous aider à finir cette très belle émission. Alors, ebi ntango oti oloba eloko moko ya lisumu, le salaire du péché, la mort, et puis qu'est-ce qui arrive après la mort? C'est ça aussi thème na biso. Alors je voulais que tomartele eloko moko boye. Il y a tellement de questions là-dessus. C'est quoi le paradis? Quand on meurt, on va où? C'est quoi l'enfer? C'est quoi les tourments? Et puis dites-nous, Abraham est mort, Moïse est mort, Élie est mort, les anciens de l'ancienne alliance sont morts. Eux tous. Il a fallu l'arrivée de nouvelle ère. Cette ère nous a amené l'an zéro. Et on a commencé ce qu'on appelle après Jésus. Les voleurs étaient avec Jésus. Hosanna, Mboka ya Tata. Ah, c'est là maintenant où se trouve le problème. Hosanna, Mboka ya Tata. Hosanna, na paradis. Après, Jésus est revenu sur nous, sur terre, et il est parti comme Enoch, le vent. Il est parti comme Élie. Tout est parti Jésus. Tout est parti Enoch. Tout est parti Jésus. Élie, excuse-moi. Et où sont Abraham? Où sont Moïse? Merci beaucoup, Papa Brad. Je trouve ça intéressant. Ce sont des choses que j'aime. J'aime souvent parler de ça et j'ai été toujours fier de parler de ça. Les enfants de Dieu doivent connaître certaines choses qui concernent la vie éternelle et la vie en Jésus. Paradis, c'est quoi? Tourment, lieu de tourment, les cieux, c'est quoi? Par commencer, il faut totanga nanu Bible. S'il vous plaît, aidez-moi avec, Elie, aidez-moi avec ton truc. Totanga nanu Bible. Luc. Luc chapitre 23 verset 43. To comprendre d'abord les mots paradis. Et tokoluka lisusu kaka na Bible to comprendre les mots tourment, lieu de tourment. Na paradis, na lieu de tourment, tokotambola na bango ensemble. Parce que Luc chapitre 23 verset 43. Tokotambola na bango parce que baza bandeko me bakabona. Ah. Ouais. Lieu de tourment na paradis baza bandeko. Bakabona. Luc chapitre 23, verset 43. Verset 43. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Jésus lui répondit. Jésus répondit. Je te l'ai dit en vérité. Je te l'ai dit en vérité. Aujourd'hui, tu seras Aujourd'hui, pas demain, pas le lendemain. Lelo. Aujourd'hui, Ozala na nga na paradis. tu seras avec moi dans le paradis. Na continue. Esili wana. Essentiel, tozwi mot Paradis. Paradis. Le paradis, c'est quoi? Question na yo ezalaki wana. Paradis na lieu de tourment. Totanga Luc chapitre 16. Kaka na Luc. Luc chapitre 16. Très bien. 22e verset. 23e. Okoki kokende ti na 25e verset. Tobandi na 22, na 23. 22, 22e verset. Très bien. Je lis au nom du Seigneur. Luc chapitre 16, verset 22. Le pauvre mourut. Le pauvre mourut. Et fut porté par les anges. Il fut porté par les anges. Auprès d'Abraham. Auprès d'Abraham. Les riches mourut aussi. Les riches mourut aussi. Et fut enterré. Et fut enterré. L'un fut enlevé par les anges et l'autre fut enterré. Ok. Très bien. Nakangi ka place enterré wana kuna place mokanga. D'accord. La chaîne 23 lobi dans le séjour des morts. Dans le séjour des morts. Les morts, séjour des morts ebimi wana. Séjour des morts ebimi. Voilà. Abi en proie en une grande souffrance. Il leva les yeux et vit de loin Abraham. Et vit de loin Abraham, c'est-à-dire esika ya tourment oyo oyo azali na esika Abraham azalaki eza eloko moko ezokabola bango. Donc baza bandeko, baza ba voisins, ce sont des villes voisines, ce sont des villages voisins. Abraham était où? Abraham était dans le paradis. On n'a pas cité. On n'a pas cité. Je vais expliquer ça. Très bien. Abi, il vit de loin Abraham avec Lazare à ses côtés. La 24, Abi, il s'écria, Père Abraham. Il s'écria, Père Abraham. Aie pitié de moi. Aie pitié de moi. Et envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau. Dans l'eau. Afin de me rafraîchir la langue. Car je souffre cruellement dans cette flamme. Dans cette flamme. Abraham répondit, 25. Abraham répondit, mon enfant. Mon enfant. Souviens-toi que tu as reçu tes biens pendant ta vie. Souviens-toi que tu as reçu tes biens pendant ta vie. Et que Lazare a eu les maux pendant la sienne. A eu les maux pendant les siens, la sienne. Maintenant, Maintenant, il est consolé ici. Il est consolé ici. Et toi, tu souffres. Et toi, tu souffres là-bas. 26. D'ailleurs. De plus, il y a un grand abîme entre nous et vous. Il y a un grand abîme entre, c'est ça, ce qui sépare lieu des tourments na paradis. Entre ciel et terre. Tokoma na ciel et terre. Très bien. Parce que ça devient mot ya ba occultiste. Satanisme ekoti wana. Tokangi parenthèse, tofongola parenthèse. Afin que ceux qui voudraient passer d'ici vers vous ou de chez vous vers nous ne puissent pas le faire. Amen. C'est que ça n'est pas. Eza na kasi bakomi un abîme ravin moko eza wana. Paradis na lieu de tourment eza deux places oyo Nzambe abongisi dans sa souveraineté. Na lolenge ya bonzambe na ye Nzambe abongisi deux endroits. Parce que soki otangi Bible, la Bible dit il est réservé à un homme de mourir qu'une seule fois. Moto akokufa kaka mbala moko et après quoi vient le jugement. Maintenant le jugement ne vient pas après la mort de la personne. Jugement eyaka nsima ya liwa ya mutu te. Soki moto akufi, eza na deux places il faut bato bakende. Place ya liboso eza lieu de tourment, place ya mibale eza paradis. Na ciel, le paradis n'est pas le ciel. Paradis eza lola te. Paradis eza place à part. Lola eza mpe une place à part. Lieu de tourment, c'est une autre place à part. Maintenant, Nzambe akaboli yango mpo na nini? Parce que sur la terre, il y a deux équipes. Première équipe, équipe ya bato oyo bazoservir Satana, baboyi kondima Yesu comme Seigneur et Sauveur, ou soit bandimi Yesu comme Seigneur et Sauveur, mais bisengo ya mokili ezodetenir bango dans le péché. Puissance ya péché ezodetenir bango captif. Donc bato wana, soki akufi dans l'état de péché, carrément akokende na lieu de tourment. Abraham aexpliquer yango awa. Moto wana, soki aboyi kondima Yesu, ou soit ondimi Yesu, okendaka na yo église, otangaka Bible, ojeûnaka, mais en toi on trouve quelque chose du diable, en toi on trouve le désir de la chair. Nyonso bato basalaka, osalaka na yo yango. Mokili eemportaka yo, bisengo ya mokili otikaka te. Quand tu mourras, place oyo Nzambe apréparé mpona bato ya lolenge wana, c'est dans le lieu de tourment. Esika wana moto ezali, mai ya komela eza te, pasi likolo ya pasi. Balobi yango kutu ke lieu de tourment, esika bato bazonyokwama, bato bazolela, bazolela, kolela esilaka te, parce que moto ezosila te. Mais non, deuxième place eza paradis, oyo esika balobi ke bamoni Lazare na kati ya tolo ya Abraham. Abraham yango aza wapi? Tolo ya Abraham eza wapi? Abraham azalaki wapi? Abraham azalaki na kati ya paradis. Je vais expliquer, je vais donner quelques versets qui appuient ça. Alors, paradis eza place bien préparée par Dieu le Père lui-même. Place wana eza bien encadré par les anges, eza place ya esengo, ya kimia, lieu de repos. Soki moto akufi dans le Seigneur, tu as cru en Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur et tu as reçu les dons du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit règne en toi. Tu es sur la terre, mais tu ne te comportes pas comme tout le monde qui est sur la terre. Comme la Bible le dit, vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas vous comporter comme le monde se comporte. Nous tous toza na plateau, toza na kati ya ndako, mais na kati ya ndako oyo eza na babiloko mosusu moto andimi Yesu te avandi wana asali, mais yo ondimi Yesu, okosala yango te. Biso nyonso toza na monde, mais biso nyonso toza ya monde te. Quand on parle du monde, on ne parle pas de la terre. Quand on parle du monde, on parle d'un système, système de vie. Si bato ya mokili bakoki komela masanga, mpo na Nzambe nakoki kolangwa masanga te. Soki bato ya mokili bakoki kosala ekobo, c'est permis, bakokanga yo te mpo osali ekobo. Mais nga na otala d'abord la parole de Dieu, la mort de Jésus à la croix, ce que Jésus a payé comme prix à cause de moi, pour me racheter. Na omona ke trouver na tolo d'Abraham. Maintenant, riche oyo, comportement na ye, où etinda ye na lieu de tourment. C'est pourquoi j'ai toujours dit aux enfants de Dieu, nous devons nous comporter comme les enfants de Dieu. Étant enfants de Dieu, nous devons cultiver l'amour. Sans amour, personne ne verra le Seigneur. Oyebi homme riche oyo, caractéristique na ye ezalaki nini? Caractéristique na ye oyo emema ye na enfer, oh, na lieu de tourment, eza kozanga kokaba. Parce que soki otangi baverset wana likolo, omona ke riche azovanda na mesa, azolia, Lazare avandi liboso na ye, akoki kozwa ata eloko te. Lazare, zwa sani, akozwa mpe biloko aolia, aopesa ye te. Lazare azolela, azokaba te. C'est pourquoi nayebisaka bana, apprends à donner. Il faut to apprendre ya kokaba. Kokaba ekokofongolela mutu porte. E soki ozokabela mutu na temps pake, mutu wana azongisela yo. Moto akoki kozongisela yo, yo osaleli ye mabe, osaleli ye bolamu, ye azongiseli yo mabe. Le monde, c'est comme ça. Bato mingi, bato oyo basalelaka bango bolamu, bazongisaka kaka mabe. C'est ça la loi de la nature. Alors, ce n'est pas parce que osalelaka bato bolamu, bazongisaka mabe, yo mpe ozanga kosala, otika kosala malamu parce que bato. Non, continue. L'Apocalypse dit, oyo aza na kati ya kose sanctifier, ase sanctifier davantage, mais oyo aza na kati ya kosumuka, asumukaka lisusu davantage. C'est-à-dire, soki oza na comportement ya kosala bolamu, tonton Brad, continue kosala bolamu. Voilà paradis na lieu de tourment. Donc eza juste place moko, Nzambe akaboli yango kaka na ravin. Abraham aexpliquer yango. Abraham azoyebisa homme riche que, et homme riche ayebisi Abraham. Tinda Lazare, moto ezozikisa nga, atia ata mosapi na mai, aya kotia na lolemo na nga, nazwa kimia. Abraham aseki, arapele ye, alobi, ah ndeko na nga, ntango ozalaki na mokili, obanda kovivre malamu, obanda komona babola lokola bato te, obanda kokonsidere bato te, otonda orgueil, ozobude bato, ozolia yo moko, yo moko kaka yo moko. Obanda kosepela, lelo Lazare obanda konyokola, ye oyo azopema, mais yo ozolela. D'ailleurs, entre biso na bino, separation ezali. C'est-à-dire entre les lieux de tourment et le paradis, espace ezali, eza ravin, l'abîme. Abraham alobi entre biso na bino eza abîme, il y a un abîme. Ravin ezali. Ezokabola que bato baza epa na biso bakoki koya epa na bino te, bato baza epa na bino bakoki koya epa na biso te. Très bien. Donc il y a tellement de questions, oui, que okotela biso na ba que tokozanga même ba questions ya poser. Alors je voulais poser ne fût-ce que quelques questions. Tofanda nao na père Abraham et tous sont morts. Abraham, oui. Akufa. Abraham akufa. Moïse akufa. Moïse akufa. Bakunda bango. Bakunda bango. Moïse ya solo bakundaka ye? Oui, Moïse sikoyo, il faut otanga Juge pour comprendre. Il faut kotanga Juge chapitre, Juge aza na chapitre te, ezaka na baverset. Non, Juda, Jude. Jude, voilà. Na Nouveau Na Nouveau Testament. Na Jude. Jude eza avant Apocalypse. Ok, ye azala ye moko kaka chapitre 1 wana. Ah, kaka chapitre 1 wana, mais verset 9. Toke na 9. Or, lorsqu'il discutait avec le diable, Or, lorsqu'il discutait avec les diables, et lui disputait le corps de Moïse. Et lui disputait, ouais. Disputait le corps de Moïse. L'archange Michael, l'archange Michael n'a pas osé porter des jugements n'a pas osé porter les jugements insultants insultants contre lui, mais a contre dit lui, mais a dit que le Seigneur te punisse. Que le Seigneur te punisse. Place oyo Moïse akufi, akufi na montagne. Peuple musika. Ntango Moïse akufi kaka pa, Satana lokola alingaka koutiliser bafantôme, Satana lokola alingaka koutiliser bilongi ya bato, banzoto ya bato, Satana atindi baange na ye: bokende korécupérer corps ya Moïse, bomemela ngai yango, na okotisa esprit na ngai na kati ya Moïse, natinda lisusu Moïse, bato bamona Moïse kozonga, mais abanda kokosa bato. Lokola akoma idolâtre, akoma kwa Bakoma koadorer Moïse, abanda komisa bapropos mensongère. C'est qu'il y a deux différents, il y a maintenant, je voulais juste entre parenthèses, hein, na kati wana te, nayebi ke na okato te, l'esprit Kimbangu et la personne de Kimbangu, nzoto. Pourquoi omemeli nga Kimbangu? On parle de deux personnes. On parle Je parle d'une seule personne. De Moïse. De Moïse. L'esprit est parti. Il est mort. L'esprit est parti. Nzoto etikali. Nzoto etikali. Car l'homme est tripartite. L'homme a trois parties. Le corps, l'âme et l'esprit. Quand l'homme meurt, l'esprit rentre chez le Créateur. L'âme reste à quelque part dans le lieu de repos ou soit dans le lieu de tourment. C'est l'âme qui va rester là-bas. L'esprit va où? L'esprit rentre auprès du Père. Le Père, c'est où? Là où il y a le Père, le ciel. Parce que l'esprit n'est pas humain. Ah, ouais, place là, comme alors. Voilà, l'esprit n'est pas humain. L'homme a trois parties. Le corps, l'âme et l'esprit. Maintenant, l'esprit, Dieu a pris son... Ce qui est Genèse, on voit que Nzambe souffla epai ya ekeko wana asalaki. Ce que Dieu a donné, c'est ça l'esprit. Le souffle là, c'était l'esprit. Dieu a donné son esprit à l'homme pour que l'homme devienne un être vivant. Maintenant, quand l'homme meurt, Dieu retire son esprit. Souvenez-vous, à la croix, avant que Jésus ne meure, il a dit: Père, je remets mon esprit entre tes mains. Pourquoi? Parce que le corps va pourrir. Le corps doit être enterré. Mais l'esprit ne meurt pas. L'esprit doit rentrer auprès du Père. Tu vois? Maintenant, quand le corps est enterré, on retire l'âme. Parce que c'est l'âme qui doit être jugée. C'est pourquoi la prophétie dit: l'âme qui pèche est celle qui mourra. Donc, ceux qui ont péché, Liwa oyo bazoloba oyo eza liwa charnel te, wana ekomi liwa spirituel ya âme. Parce que l'âme est le centre des sentiments. L'âme sépare le corps et l'esprit. Kimbangu était, oh. Kimbangu était prophète. Il a beau servi Dieu. Kimbangu était prophète. Il a beau servi Dieu. Oui. D'ailleurs, soki otali na église na ye, bakomi aza na église. Tala, tala. Ok, je vais expliquer ça. Satan je vais expliquer ça. N'avait pas la force d'utiliser. Je vais expliquer ça. Est-ce que tu sais Kimbangu en soi, parfois Kimbangu n'a pas désobéi à Dieu. Oui. Parfois, Kimbangu en soi, la personne de Kimbangu. En Dieu, il a travaillé pour Dieu. Pourquoi? Il a servi. Comme preuve, bakomi na église kimbangiste ke Wana ye te. Attends. Wana ye Ah, te. mais ils se sont inspirés, baye kosalela mutu. Kasi place tofandi na Moïse te. Kasi yo moto otindi nga na Kimbangu. Ok. On parle du corps et de l'esprit. Voilà. On va rentrer L'esprit chez Moïse. de Kimbangu est parti. Maintenant, c'est ce que je vais dire. C'est ce que je vais dire. L'âme toyebi place Attends. eza te, corps Attends. tomoni. Omoni esprit ya mutu nyonso. L'esprit de l'homme n'atteindra pas le jugement. Parce que l'esprit ezalaka ya mutu to esprit ezalaka ya Nzambe. Ntango Nzambe akeli mutu, Bible elobi que l'homme était ekeko. Azwi mabele, aformé ekeko. Ekauki. Maintenant, il aurait fallu qu'un esprit vienne. C'est pourquoi Dieu a soufflé en l'homme. Apesi mopepe. Maintenant, les souffles là, c'est ça l'esprit de Dieu qui est entré en l'homme. C'est pourquoi Job alobi boye. En réalité, en l'homme, c'est l'esprit et le souffle du Tout-Puissant qui donne la vie. C'est-à-dire, l'homme, en réalité, c'est l'esprit. L'esprit là vient d'où? Du Père. Soki moto akufi, eloko ya liboso Nzambe azosanctifie, Nzambe azolongola, c'est l'esprit. Moïse akufi. Ntango Moïse akufi, azalaki ye moko, moto azalaki te na montagne. Nde Satan adépêche badémon ke bokende kozwelanga corps ya Moïse. Ntango Nzambe, tellement ke ayebi malisi ya Satana, parce que Satana azalaki na possibilité ya kozwa corps ya Moïse, koutiliser yango, kozongisa yango, abandi kokosa bato. Nde Nzambe adépêche ange Migael, akomi esika corps ya Moïse ezalaki, pampampa, abundi bango. Nde Satana abandi kofinga Migael, bafingi ye, afingi ye. C'est pourquoi nayebisaka bato boye: motu nyonso afingaka son père, c'est le diable. Nango bafingaka wana. Nga nalobi motu nyonso afingaka, bafinganga, bafinga te. Arrive de voir ça. Natangaka commentaire, ata kutu commentaire te, bamisu babengaka yo kaka, bafingi yo. Neti ntango nalobelaki makambo ya ndeko oyo nauti, oyebi combien de bato bafingaki nga? Émission tosalaki na yo récemment ya Roger Baka, oyebi combien de bato bafingi nga? Naza na bamessage ti lelo ya bato bafinga nga. Alors, motu nyonso afingaka père na ye, c'est le diable. Motu nyonso akosaka son père, c'est le diable. Le père du mensonge, c'est le diable. Le père des insultes, c'est le diable. Bible elobi que awa na Jude esika otangi, Bible elobi que abandi kofinga Mikael, azofinga Mikael. Mikael atali ye ti alobi: lokola yo ozofinga nga, mais nga na ozongisa elolo, parce que moi, j'ai l'esprit du Père. Nzambe aréprimande yo. Non, Nzambe koréprimande eza koconseiller. C'est ça. Nzambe azongisa yo na nzela, tu vois. Alors, Moïse akufi bongo, ange Mikael aye korécupérer ebembe ya Moïse, bakenda kokunda yango. Ce n'est pas les hommes oyo bakunda Moïse, baange nde bakunda Moïse. Moïse est parti jusque là. Moïse est parti, n'est pas parti au ciel. Moïse était enterré, il est parti dans le paradis, paradis. Le seul homme, des seules personnes oyo basimba liwa te. Ciel eza nini? Ciel, c'est le lieu oyo Nzambe ye moko amisalela mpo avanda, eza evandelo na ye. Parce que soki otangi psaume, psaume azoloba ke le ciel est mon trône. Donc ciel eza esika Nzambe Tata afandi. Paradis eza nini? Paradis eza un endroit, nauti koexpliquer yango awa. Bazelaka jugement. Bato bake kovanda wana. Ya bien. Bazela bato oyo bandimi Yesu, bato oyo batamboli na bosembo. Soki okufi, okokende na paradis, na lieu de repos. Ozozela sikoyo. Oh, gloire au Seigneur. Ntango oza na paradis, eza lola te. Paradis eza lola te. Lola, moto akokota lola aza nanu te soki akufi. Le seul moto akokota lola, akotaki lola, eza Eli na Enoch. Lola bakotaka yango ya kokufa te. Enoch na Eli bakufa te. Bakufa te, basentir liwa te. Bakufa te. Enoch Nzambe amoni olie osumuka oumele na mokili osentir liwa yaka Nzambe anetoli ye amati na lola. Eli mpe Nzambe azwa ye yaka bamata lola. Mpo okende lola, il faut ozala vivant. C'est pourquoi Jésus est mort. Jésus est mort. Enterré. Enterré et ressuscité. Na kati ya croix. Ressuscité d'abord. S'il vous plaît. Non. Jésus est mort enterré. Kosukisa wana te parce que soki osukisi wana. Non, soki osukisi que attends, soki osukisi que Jésus est mort enterré. Donc l'évangile reste stérile. Merci beaucoup. L'évangile n'aura pas la puissance. Ressuscité. Jésus est mort, enterré et ressuscité. C'est ça la puissance de l'évangile. Tokoma. Ok. Jésus est mort. Enterré. Avant kufa. Asi moyibi ozala nanga wapi? Na paradis. Na paradis. Jésus est mort enterré. Enterré. Ake wapi? Ake, ok. Gloire au Seigneur. Yesu azoyebisa moyibi ke nga na yo tokozala lelo na poko oyo na paradis. Yesu alobi lobi te. Moyibi wana mpo na nini Yesu ayebisi ye ke okozala na nga na paradis? Parce que paradis bakotaka yango epa moyibi te. Moyibi akoki kokota paradis te, ndumba akoki kokota paradis te, molangwi masanga akoki kokota paradis te, moto ya lokuta akokota paradis te, moto akoselaka bato makambo akokota paradis te. Paradis eza esika ya basantu, il faut bakota wana bazela enlèvement. Sikoyo Yesu azoyebisa moyibi ke nga na yo lelo tozala na paradis. Nini etinda Yesu asala ke nga na yo tozala na paradis? Soki otangi verset ya likolo, voilà, c'est parce que c'est une émission. Il était au paradis. Problème eza que avant akota wana, je vais y arriver esika ozali. Naza na eloko moko nalingi nayebisa bana ya Nzambe bayoka. Avant okoma wana, avant Yesu akoma wana ke toza na paradis, moyibi asali eloko moko nde nalingi natinda bana ya Nzambe bazolanda émission chaque fois. Nsima ya kosumuka, nsima ya kozala condamné, moyibi na croix a se repentir, ayebisi Yesu ke nga naza moto mabe na ndeko na nga oyo toza bato mabe, mais yo oza mosantu, ntango okoya na bokonzi na yo kanisa nga, kobosana te. C'est-à-dire puissance ya repentance, a reconnaître masumu na ye, a reconnaître mabunga na ye, ayebisi Yesu ke oyokela nga mawa, ntango okoya okozongi okanisa nga. C'est ce qui manque aux enfants de Dieu aujourd'hui. Mpo na yango Yesu ayebisi ye, omoni mpo na repentance osali na poko oyo, nga na yo na paradis. Et paradis yango eza wapi? Entre tes mains, je laisse mon esprit. Entre tes mains, Père, je laisse mon esprit. Il est parti Parce que nauti koloba na paradis. Aokei na voleur na paradis. Son âme est esprit déjà. Parce que pour akende na paradis, il faut d'abord Yesu akufa. Moyibi wana pe akufa. Parce que paradis ba vivant bakotaka te. Qu'est-ce qu'il est allé faire au paradis? Déposer les voleurs. Pourquoi? Yesu ayebaki que oh, pesanga tana loba likambo oyo. Otuni nga question, qu'est-ce que Jésus est allé faire au paradis? Yesu devait dire à ces voleurs que kende paradis. Parce que soki otangi prophétie, parce que temps eza muke, namoni cameraman akomi ko signaler. Il fallait totanga verset wana. Yesu, mission ya Yesu ya liwa na ye, il ne fallait pas Yesu akende paradis. Yesu akufa pona nini? Mission ya liboso ya Yesu, il faut akende na séjour des morts, côté ya ba morts. Bato nyonso bakufa sans que bayoka évangile. Bakoki kozala pe condamné sans que bayoka évangile, parce que c'est seulement l'évangile qui sauve. Bato ba roi nyonso, ba prophète, bakufa sans koyoka évangile. Il aurait fallu Yesu akende esika bazali, akende koteya bango sango malamu, asala transfert, alongola bango kuna, amema bango na paradis. Yesu, il fallait ayebisa moyibi ke nga nazokende na séjour des morts. Na lieu de tourment wana nde esika Yesu il fallait akende. Nga nazokende kuna mais yo kende na paradis. Yesu ayebaki ke soki moyibi akomi na paradis akokuta Abraham, Abraham akozongisa ye. Akokuta Moïse, Moïse akolakisa ye mibeko. Akoyebisa yo oza moyibi, oza condamné, okoki kokota paradis te. Esika na yo eza séjour de mort. Oza ndumba, oza escroc, oza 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 ndoki, oza oza kuluna, okoki kokota paradis te parce que Moïse représentait la loi. Abraham aza koko ya motema mabe. Tala nanu moto outi kotanga homme riche azoyebisa Abraham ke koko na nga Abraham, père na nga Abraham, bango nyonso baza bana ya Abraham. Tinda Lazare apesa nga mai. Abraham alobi alungwa. Abandi korapele ye masumu na ye. Masumu na ye ezalaki nini? Ntango ozalaki na mbongo na mokili, obanda kokipe babola te, obanda kopesa babola biloko ya kolia te, oza mutu mabe, yo oza condamné, vanda kuna. D'ailleurs, mai eza mais tokoya te parce que ravin ezali, abime ezali, tokoya te. Yesu ayebaki ke Abraham aza na ba parti pris. Yesu ayebi ke Abraham azopona bilongi. Soki moyibi ake ye moko, baozongisa ye. Il aurait fallu que ces voleurs soient accompagnés par quelqu'un qui est plus que Moïse, quelqu'un qui est plus que Abraham. Moto oyo soki ase présenter liboso ya Abraham, Abraham akati losako. Moto ase présenter liboso ya Moïse akati losako. Yesu nde ayebisi ke tozokende na yo na paradis. Parce que nayebi ke soki natindi yo moko bakokotisa yo te. Nde Yesu alobi akei na ye. Tango Yesu atiki akoti na ye na paradis, Jésus n'est pas resté dans le paradis. Yesu atiki Moïse azo, là je parle comme un prophète. Yesu atiki moyibi abimi parce que mission na ye eza ya kokende na séjour de mort. Atiki paradis tango Moïse a dérangé Abraham a dérangé, ayobi non, il est déjà sanctifié. C'est pourquoi nazo yebisa batu sikoyo balandi émission oyo. Quel que soit péché osali, ata oboma batu, ata olongola bazemi, ata oescroka, ata une fois que ozondima Yesu se repentir sincèrement. Vous connaissez les zodiacs? Eza nini? Le chemin à qui Jésus a pu ouvert, ya mokie, nzela baptême, ya mokie. Est-ce vrai Jésus était en enfer? Qu'est-ce qu'il a pu faire en enfer? En enfer te, to lingo lieu de tourment. Lieu de tourment. Parce que tozonga place wana. Olobi na mambo kitoko ya paradis. Abraham et tout consort quand Jésus est mort. Dites-moi un peu. Il était entre ciel et terre. Batie na croix. Makolo nini toti na se te. Moto esimbi likolo te. Moto mpe esimbi likolo te. Atemi na kati. Il est mort. Entre tes mains, je remets mon esprit. Mon esprit. C'est ça. C'est quoi entre ciel et terre? Je pense que tosuka sikoyo na question wana. On continuera ça la semaine prochaine. Tofandela wana. Et puis, vous allez nous décortiquer Jésus dans le lieu du tourment. Ah, ça c'est un message fort. Entre ciel et terre. Natiki, eza question suka bato baotinda mpe ba question. Je vous demande de poser vos questions, même dans vos commentaires. Tozongela place wana. C'est une très bonne émission. Natikeli yo temps na yo. Nakoki korépondre yango. Te, eza awa na Apocalypse. Problème te. Apocalypse chapitre. Tokozonga. Tolobela nécropole te. Kasi entre ciel et terre bazwi nde place wana. Entre ciel et terre soki okei omona bakomi paradis. On se retrouve prochainement. C'est quoi le paradis? Numéro de téléphone, s'il vous plaît. Bien-aimé dans le Seigneur. En tout cas, il faut que ça la émission ya boy. Bato bayeba. Mais bato batikali na ba question ebele. Bakotuna natiki bango po bato nabiki ngande bafinga. Ebele, c'est pourquoi il faut tosala deuxième partie. Tosala deuxième partie nango tosuka pe na place oyo tosuki question oyo nayebi ke Elia obombela ngango place tokobanda aolakisela nga kaka partie oyo po to continuer mission na biso. Le message oyo ozalaki nango mpona peuple de Dieu et puis tika na oyo tika pesaka numéro te tika pena ko répondre sur le te monsieur. D'accord. Le message que ozalaki nango mpona peuple de Dieu et puis numéro ya téléphone nayebi ke ndenge oyaka kola tika oya mutu vide te, il y a des messages, il y a des révélations, pesa yango numéro ya téléphone et puis to clôturer émission. Akangi pena. C'était samedi. C'était samedi nakenda kokima mbangu. Tana ke kokima mbangu, c'était ezali ba 5 heures samedi oyo te. Samedi wana, c'est parce que nazwaki temps ya koleka te. Okay. Sauf napesaki yango quelque part. Nake kokima na ba 5 heures na Salongo. Mo soki omati arrêt, soki libaya, soki mabaya, omati ngomba wana, otiki boulangerie, avenue ekoti boye, eza na ngomba ekiti mpenza. Sikoyo naosala batour na ngomba wana, nazomata, nazokita ba 5 heures. 5 heures wana, je vis une jeune fille alati basurvêt, azokima mpe, me atie bacasque na matoi. Ntango amoni ngai naosala batour wana, azwi nga mpe. Ndoto te? Nalobi ndoto te. Okima nde. Naokima, naokima. Nzoto oyo ebongaka mpe kosala yango. Fille wana zo tobandi kokima na ye, ye atie bacasque, ngai nazali na casque te. Nabosa bokiti, bomati. Tozomata, tozokita, tozokima boye, lobi: "Ah tonton, ozolemba te?" Alobi: "Ah, nazolemba te, toforce kaka, tala libumu." Alobi, azoyebisa nga: "Oyebi eloko esalemi na lola lobi?" C'était samedi, so lobi nango ezalaki vendredi. Lobi: "Oyebi eloko esalemi na lola lobi?" Lobi: "Oh, eloko nini esalemi na lola? Yo ozalaki na lola?" Lola ya paradis te? Lola ya lola, là où Dieu il reste, le ciel. Paradis, paradis eza lola te. Paradis, paradis eza na mokili. Toke tosikata. Yo ozalaki na lola? Alobi: "Eza na likambo moko esalemi na lola." Alobi: "Likambo nini?" Alobi: "Ah, Nzambe Tata asilikaki makasi." Ntango alobi bongo, nayoki chair de poule esali nga. Alobi na nga: "Nzambe Tata asilikaki makasi." Alobi ayebisi baange ke bozwa trompette, botia molongo, bosonne trompette, temps ekoki, le royaume des cieux doit apparaître, bosonne trompette. Pendant ke bazange bazwi batrompette mpo babeta, batie molongo, azoloba na nga ke Yesu aye mbangu esika Nzambe Tata azalaki, afukami, abandi kolela liboso ya Nzambe Tata. Azoyebisa nga ke ntango azolela, mai ya miso na ye ezobima lokola ba ebale ya océan. Ntango azolela, mai ya miso ezokite lokola ebale, lokola océan ya pembe makasi, ezobima ebele lokola océan. Azolela, azoyebisa Nzambe nini? Ayebisi ke temps ekoki, oui, mais tala mokili eza nano na kati ya molili. Soki basonne trompette sikoyo, bato bakoya bakozala moke, plupart ya bato bakotikala parce que baza nano na kati ya molili, baza nano na kati ya bisengo, baza nano na posa ya nzoto ezodomine bango nano. Tikela bango nano temps, tika nano temps, parfois bakoki kose repentir. Ntango ta nazosenga ekokoka, okosonne trompette. Nde Tata Nzambe ayebisi Yesu ke: "D'accord, lokola olobi, nalingi mosala oyo osalaki na croix ezala ya pamba te, natikeli bango temps base repentir." Nde Tata Nzambe adisparaître. Yesu ayebisi bameme ange wana, ayebisi bango: "Bokita sur la terre, sur la planète Terre, boapporte message oyo, boyebisa bango que le royaume des cieux est proche. Bazosonne trompette kala te." Parce que balobi ke soki basonne trompette, lola efongwami, ye akiti na baange, nde biso tomati, tokoki kokutana na ye dans les airs, na mapata. Baange bakiti ebele ebele, des milliers ya baange baye kopesa message wana. Ntango azobeta lisolo wana, tonton Brad, je l'ai dit, ma main sur la Bible, nga natelemi, naboyi kokima lisusu, naotala jeune fille wana, mais ye atelemi, aosala boye, azotelema te, mais aosalaka boye, aosalaka mouvement oyo na ye ya footing wana. Natuni ye: "Yo oyebi ndenge nini ke likambo wana esalemaki na lola? Yo ozalaki na lola?" Ayebisi nga ke: "Non, komona nga jeune fille te, naza parmi bato wana, baange wana bakitaki ebele mpo baya kopesa message oyo. Nde naluki nzela na yo, naya kokutana na yo, napesa." Ntango alobi bongo, tonton Brad, nayoki lokola vertige. Na vertige wana, nayoki lokola nazokwea na kiti na se, mpo vertige wana etika nga nanu ti un moment nzoto na ngai ekomi kolenga, malili, lokola moto azoloba en langue, lokola chaleur, lokola malili ezowela na nzoto. Mouvement wana esili, nafongoli miso, natali fille wana, aza te, akei bongo. Tonton Brad, ata bandeko nyonso bazolanda biso na chaîne, ata baoyo baza na studio oyo, temps ebelemi, tokomi na temps ya suka. Nous devons nous préparer. Toza na biso bato, toa ba jeune. Jeunesse ezo réclamer biso. Toyeba bien que lola pe ezo réclamer biso. Yesu pe azo réclamer biso. Ba makambo mosusu tobandaki kosala, totika kosala yango. Bien aimé, c'est numéro na ngai yango wana. Nawuti koloba awa ke pona kokota paradis, pona kozala sauvé, ata oboma bato, soki o se repentir sincèrement, Nzambe aolimbisa yo. Numéro ya téléphone. Numéro na ngai ya téléphone plus 243 85 289 42 44 plus 243 85 289 42 44. Moto nyonso, moto a empêcher yo te kobenga. Ata obenga bato ozwa solution te, meka Nzambe ya jeune lion. Il existe encore. Que le Seigneur vous bénisse. Voilà, on se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours connectés sur cette chaîne, la chaîne qui nous ressemble sur toute télévision. Si Dieu ne revient pas, après moi c'est Chic Mukadi. Restez toujours connectés. Merci à Ellie derrière la caméra, à toute l'équipe, toujours connectés. Grâce à vous, on est là. On se retrouve prochainement. Au revoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote mbala nyonso ya Chez Biso TV, boye malamu na émission na bino réponse à nos questions. Ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir.